Bien-aimés dans les Seigneurs, bonjour. Bienvenue dans notre émission Une lampe à mes pieds. Dans la rubrique témoignage, une rubrique qui nous présente les exploits des dieux. Aujourd'hui, je suis heureuse de vous présenter Maman Scola Ouseni qui a vécu la main des dieux, de la mort à la vie. Chose impossible, étonnante pour les autres, mais le Seigneur l'a rendu possible. Alors, sans plus tarder, je vous laisse suivre les témoignages et on se retrouve tout juste après. Bonjour maman. Bonjour papa. Toyambi na émission na biso. Oriko se présenter liboso ya libota na Nzambe o baza kolanda yo. Merci papa. Boye kombo nanga Mama Scola Ouseni. Na bondela na fait pas konza be malamu. Ola zwa kinga na zia na kufa. Boye kotamsanga libanda na lola pe kati na lola. Boye yango nde na zoko kende kotato la bisika mike pe bisika minene. Maman, olobi awa ke no Nzambe atalisaki yo makambo ebele amemaki yo kino na lola kotolo ko découvrir o ezali ya koboma. Je crois que tant Nzambe amemaki yo ezalaki mpona pamba te parce que yebaki ete ndeko papa mama o baza kolanda bakozala édifié pe bakobikisama ekozala malamu soki bakolanda litatoli oyo pe message ko Nzambe asili kopesa. Omeka ko expliquer biso. Ah, merci mingi. Na pesi liboso. En tout cas, merci mingi. Pa na Nzambe pe pa na bino. Merci. Boye pe libota na Nzambe yo mtozolanda biso na tango yo. Na pesi yo mbote mingi na kombo na Yesu Kristo. Boye na kanzande ngolandi na bokebi kombo na nga Mama Scola Ouseni. Boye ngai kolo asoki nga na nzela na kufa na mikolo misato. Kotambusa nga libanda na lola pe na kati na lola. Boye depuis 2001 kino lelo nazokende kotato la bisika mikepe bisika minene. Boye litato lio ezaki ndenge nini ndeko na ngai kolanda biso na bokebi. Boye boso pona deuxième république nazaki lieutenant, nazaki militaire, nazaki capitaine. Na deuxième république nazaki lieutenant, na troisième république bona komaki capitaine. Kola bitika o bilanga leo naza soda na Yesu Kristo nazokende kotato la bisika mikepe bisika minene. Pote yo ndo zolanda biso ndeko molingami mbala musozo kama seki mokilio pe bloko na moni se koleka. Boye posa na Nzambe zete yo yoka olanda pe obongola motema po ete kozonga na Yesu Kristo ebelemi. Boye ezaki mokolo moko nazaki na mabondeli ya mikolo mitano. Nalobaki na koloba na moto te bobele na Nzambe nanga nazaki sika songolo pona tina na kobondela. Boye na bande kobondela kino 5e jour ndenge na lakana kina Nzambe. Boye 5e jour na bisi Nzambe kolo na lingo kende kozwa ya nanga abota ika mwana moko libote telemaki na lobina kende kozwa na kobondela Nzambe nanga. Boye na bande ko kena nzela na yokaki babetingelo komoko na mutuka na gangi Yesu na koyaki nazaki na zemi ya wimo. Batu baye nini na lobelo kote bapopola kinga mabele ba telemisinga der na telemi batu ninga nini na lobelo kote bala moko na bongana kikokende depa baboti nanga der na bandi kokenda ke na poti na dunia yaza o azate na bandi kozonga na mobembolanga boye kozonga na bandi kozonga na komite sika na bandi kobonde pona zaki quelque part na bandi kobonde na komi kobondela na yoki mungongo po ezaki 5e jour sengelaki na bima na yoki mungongo dans l'espace koloba continuer mabondeli kino 7e jour mwena kata lisu mabondeli nanga ezaki te na kobaki 7e jour boye 7e jour banda tongo ti 17h 18h na yoka réponse te na yoko yoka telema ozongisa merci na telemi nazongisi merci pa na Nzambe suka mabondeli na yoka ki réponse mosu te nazwi na remettre clé ya bato nazwi nga pe na bandi kokende nalina kende pa na nga na yoki te zonga pa baboti na yo nazongi so tie pa baboti na nga boye na mila lisaki na bandi komibwaka do na kokite tongo etani ya na nga olali boye ndenge ni na bina zoka mutu pasi ay mutu pasi ndenge ni na bina zoka ka mutu pasi mbala moko aki azwi miroir ya présenter nga na tala boye talelongi tala misu na déformé totalement. Alors moto pasi ngo ndenge nini na bina zoka ka moto pasi o bongana to ke l'hôpital na bongana pe to simize to bandi ko ke l'hôpital to komi na makadam na université commandant nanga zaki major yende na senga kinzela pona ke ko bondela mbala moko le commandant Ouseni yo le bio ke ko bondela Nzambe o ko sala 5 jours ça fait déjà une semaine o komi ko zonge longue déformé boy yo moto to ko bondela Nzambe komi ko zonge longue déformé na lobi na zoka moto pasi ay moto pasi ndenge nini na bina zoka ka moto pasi mbala moko biso pe to simizela to nitokende mbala moko mobali wana tuni azana na yo ya lobi tento sala kanisika moko
alobi babeti mundoki ya kindoki biso pe tolandi te nga na ya tosimi nzela tobandi kokende mbala moko komanda tabeyi nga susu komanda oseni yaka tozwi tozongeli susu atuni nga oke wapi na bito oke hôpital andeni na bito oke ka hôpital oke ka hôpital nga nalobi ye siko hôpital andeni na bito toke ka hôpital mbala moko mobali wana tuni aza nani na yo alobi te tosalaka na esika moko tofutaka ne mpe mbongo esika moko boye ye alobi te akende hôpital te po ete babeti ye munduki ya kindoki batie ye piège soki aki hôpital akokufa mpo babeti ye munduki ya kindoki malamu kaka azonga na ndako akende kobondela nzambe na wana oti kobondela akobikisa ye ntongo alobi bongo mbala moko komandante nanga alobi oyoki kokende so hôpital te zonga kaka na ndako okende kobondela nzambe na yo wana nga mpe na ndimi apesi nga 2000 francs nazwi 2000 francs napesi ya nanga napesi ya na bikende kosomba masango okutanga na ndako yakei nga mpe nabandi kokende naleki première avenue deuxième troisième avenue boye polyclinique moko eza wana elikia bamoninga mama soldat moni na bi bien ozoloba bien ofinikili kota na mutu boye ndenge nini na bi na banda koka mutu passe maintenant ça va nga na bi we abiyaka nani oyo mpe eza hôpital na yo nga mpe nake na koti na boseni ke balabaki na nga nakende hôpital te mbala moko ale lelo na koti azwi mutu atomboli nga silisi ntango ya ndenge nini kiti bambuma ntina se oza na mbongo po tosomba serenge to tokola yo ngai mpe na ndimi na boseni ke balabaki na ngai nakende hôpital te mbala moko alobi te navandi na kiti ebete la vie alobi ka mwa moi moke ezwaka yo mpo nasomba serenge na tobolo facilement ake mpe kosomba serenge aye azwi ka mwa sani moko boye aye atinga na kata boye azwi mpe serenge apaso na miso na nga azwi kaka egui apikenga do na pasi mpe te abandi kofinanga boye atinga sani mwana boye makile bandi kotanga do kamwa litanga abandi kofinanga kaka na kingo boye makile mbala moko okatisa bafungoli robine makile bandi kobima mbala moko le makile bandi kobima bazwi ekolo moko ya jaune boye ekolo ezalaki ya pembe ekolo ya jaune asiko baotekela fufu eza sikoyo ya pembe nango wana batienga première po etondi basopi na terrasse deuxième etondi asopi bandi kobima abomi mama soldat bato atondi abomi masolda mbala moko bato lere batondi bongo azwi susu babie teye nini te wati akotisinga bawati na zone lere akotinga bawati elongo yango moko po na makila wana makila ezobima moyen te mbala moko ale akia c'était somba batonga akia sombi 3 ampoules atonga ya pikenga na 20 makile zo tika te baye mbala moko azu complexe alinga atie na zone la batinga na zone ba complexe ko tshaba tshaba complexe na zolo makila ezobima so na zolo te makile ko miko bima na munoko makile bandiko bima na munoko le makile bandiko bima na munoko mbala moko longole ba complexe après quelque temps ba complexe wana ba bendi après makila ezongi ko bima na zolo bazwinga mboka na bazwinga batombolinga bakena ngati na ndako na bango batanga ta na polyclinique wana te bakeko tanga sikona ndako na bango balalitanga kana sebo la balaisinga na se elongili kolo makila na sikoyo ezokotanga na ezokango neti sikona komiko eyoleka na mongongo neti na komo melango bagardenga wana banda bagardenga après quelque temps na sokoka te baye na bandi koyoka moyen te mbala moko na bikolo nga na uti kosalela yo soko sepeli kozobo moyena nga pe tolanga ozonga na kimi na zobaka na kati na nga mbala moko na yoki mongongo dans l'espace koloba soit puissant chapitre 50 verset 15 mbala moko na lobi kolo olobi na ngana pengo na mkona pasi yo ko bikisanga ngana kokumisa yo boye pasi yango ekomeli nga bikisanga soko bikisinga nga pe na kokumisa yo wana nzo bakati nanga boye makileti ka kite makilezo makaka après quelque temps bayeki balongoli nga bilamba nyonso ko epola kina makila balongoli nga bilamba nyonso bafiniki nga kadra na bango bagarde nga wana kaka banda batobola nga 11h ti 18h sonnerie ya montre sonner boye mbala moko no kineti ka mo effort moko neti salinga mbala moko le na mekine tina sala kama kola mukaboy mbala moko kola msamutu na ukine tiba betinga mutongo suna se mbala moko bamba ini na ngoni mbala moko na biboke ndo tika ngasio na kufa na kufele pa baboti na ngaboke ndo tika pa baboti nanga alinte après quelque temps bayeki kendeki nzoka bilamba le balongola nga bakende ko sokola ngona bite baye bazu bilamba nga bandi ko laitsanga le balaitinga bazu ba miminga boy lokola mwana muke bango mebali daba miminga moko asimbi mutu azuli puta atie entre zolo na munoko ndiko memanga ba diko kende nanga
ebandi kokenda ngai ti tokomi na nzela liputo batiaki boye ekomi kotangisaka mwa makila na se bakitisi nga moko asimbi nga boye moko asombi chasse varese ye nango bazwi chasse varese wana batie liputa na kati bazwi chasse varese bakotinga entre zolo na munoko maboko nango bakai nga na moto bazwi su banga bamemi ngai wana tipa baboti na nga poela bakenda nga pa baboti na nga boye baboti na nga bamo bandi kolela babite bolela te na bandu babolela te bobondela bolela te bobondela bakitisi nga wana na se makile ezobima kaka makile ezobima mbala moko lere makile bande kobima bazwi nga bakotinga na ndako batianga liboso na veranda mbala moko bakotinga na ndako pokoti tokende hôpital na bandi kobonga te hôpital te tokende ka hôpital na bandi boya hôpital te mbala moko le nazoboya hôpital te bakotinga na ndako makile bimi mbala moko ebele mbala moko ale bake kozwa bavoisin ba bino botiki kapaka ta mwana kufa ka boye ori bomemene hôpital bazongise makila bino bato témoin de Jéhovah mpo nibosa mabe mpo nabotami na libota batémoin de Jéhovah mbala moko lere ekosala boye alibaki bazwi motuka baye nango bavinga babimesinga bake bakotinga na motuka na boye kaka hôpital te mbala moko ale sikoyo nayokola batianga na nini bayitokende hôpital na bitokendanga les deux frères bokendanga na les deux frères. S'il vous plaît maman wana ezali après avoir kobosana ke bapegisaki okokende hôpital te ntango okei hôpital nde sikoyo kokutana na réalité wana makili ezokatana te bazongino na ndako nde sikoyo okomi koboya kokende hôpital parce que okomaki na kobanga sikoyo nakomi kobanga sikoyo nde bayebisenga kende hôpital te kobanga sikoyo ezwaki nga nde ti bakenda nga na hôpital nalobi bakenda le deux frères bakomi na nga kuna babandi kosukola nga zolo babandi kosukola nga zolo boye makili ebimi mbala moko ebele sopanele ti infirmier wana mbala moko ale infirmier abengi docteur lere abengi ye docteur aye mbangu abandi kotala babengaka moto bongo mbala moko ale alobi te tala batali docteur atalinga muninga yebinga docteur Serge mbala moko habité botali tension bandi kotala nga tension infirmier c'est docteur 4 leka lobi ne 4 docteur akimi mba mbala moko na bureau na ye aye na seringue apikenga na tonga apikenga ngo na veine leka apikenga tonga na veine wana siko na komi kokana zuko kanisi pema apikenga tonga na veine leka apikenga na tonga na veine alipite tokeka bonde te tokende bondeko bazwinga batinga na kati ya motuka mama nanga azolela na mama leki nanga baye bakotinga na motuka ya docteur Serge mbala moko bakena ye moko docteur Serge na chauffeur na ye na mama nanga ale na mama leki bameminga ti tokende na bondeko le tokomi na hôpital ya bondeko bakomi kuna ale babandi baye bakoti biso na salle d'urgence ti bake batienga kuna na mbeto le batienga na mbeto après quelque temps ba biso te basomba soki bon soki ne alele aye nanga nga batinga déjà na mbeto wana après quelque temps batiki nga ka bapesi na peki cité loko te baleltinga ka wana après quelque temps docteur to kenene docteur Serge Kutimba la rabite babite bima alobi nga pe na médecin na oyo kakanda nga pe na médecin babi lokola médecin sikoyo de habite sikoyo ndengeni babi to moni so moyen te après mbala mo bali ko tala tension ba tension na yoka kite lo barobake ale après côté de tension na bandi ko kanga na libumu na nini to kene na okilo kona sakina zemi ya wu na libu pelo côté après quelque temps na mona kaka bazwinga batinga na nini docteur Serge Bibo babi au moins sous te to mon sous moyen te babi loko au moins moyen te to kene ka siko na hôpital na biso babi la ça va bazwinga batinga na broka ba miminga ti batinga na broka batinga kaka bakata wat awana kingo abimi na ngati libanda batinga na kacha mutuka le batinga na mutuka batinga na mutuka wana bakena na ukaka ba benganga skola nazoka bango mais nazo répondre te bazwinga bakena ngati kankokolo tokomi na kankokolo tokomi l'air tokomi na kankokolo na moni kaka baye bazwinga ne na sel accident ote batobola ke ba mumazolo boyebi te ke ba eza problème sikwa makila bazwinga bakena nga batenga tina maternité kocha batenga côté maternité après quelque temps bakekoluka makila o makila ezate docteur o makila ezate fo bakende kosoma makila na mama yemo bongo baya kozongisa ye docteur moko azaki on habite na eta komi boy malamu kaka bakende na ye na mama yemo basala transfert na biela
na bien d'avoir bakende ne mba moko na mama ye moko na biloko nyonso ezali. Après quelque temps namoni ka bato bayaki bazwinga batinga na brancard otia batinga na brancard ali bakotinga na motuka kokende ngati mama ye na kati ya motuka nalalaki boye lere tokomi na mama ye monzoka tokomi na mama ye monayebi te namoni kaka bato bazwinga bafungoli portier bazwinga badobendanga boye babendinga bakitisinga batinga na brancard wana bato batondi ebele bando tuna asala accident bango babi te asala accident te bato bolaki bambuma zolo mbala moko ale bakendanga ti liboso P4 bakitisi brancard wana bamama nanga bandi kolela nazoka mokande maole balobi kombo na ye nani bamo bapesi transfert na billet d'envoi batali militaire bokende na antenne kuna babeta kashe bango bakimi mbango bakende badotesel batikinga wana après quelque temps bango baye na bachef d'antenne bandi kotuna commandant Hussein obenganga mutango toboli wapi nanonga toboli bambuma ngo est-ce que batobola ka bambuma na zolo bambuma ne bomaka batobola ngo te nanonga toboli na zoka kande bazolo. Après quelque temps babite bosano kikasi bozongise makila na bakoti nanga otia P4 na première porte wana nini salle moko eza boye nene kaka na salle wana eza na 3 chambres ba médecin baye batingaka na couloir wana boye baye kotinga na mbeti moko mulayi balalisinga boye nde balalisinga bazwi sani moko batinga boye balalisinga siko neti mopanzi me makila siko kama moke balalisinga mopanzi batie sani wana. Après quelque temps babite des poches vides yangoyo posanoki mpo bozongisa makila des poches vides yangoyo nazoka kande walo mbala moko ale namona kaka bato misatu namona ye bango bato misatu wana namoni mpe balati bilamba minganga baye moko azwi atombolinga liboko nde nalalaki atombolinga liboko o mosusu atoboli boye bandi kotobola abandi kotobola abandi kofinanga abandi kotobola namoni ka bandi kotobolanga ntina kati ya baso tobola bandi kofina bakomolanga liboko bofina bakomolanga misapi. Après quelque temps misu na bande komona nazomona lisu te nakomi kaka koyoka siko nazoka suboye te nazoka neti moto aloba moseka me nazoyoka mbala moko nayoki pasi makasi na nzoto pasi wana lere eselinga makasi na nzoto bapasi esali mpena makasi pasi esili lere pasi esili malili ebandi nasongi misapi ebandi komata tie matiba lere malili wana emati me bomoto akati ezali physiquement nazomona te nazoloba te me na bomoto akati ezali na miyebi mpe ngai me siko bomoto akati ezali nazomeka siko neti natombola liboko nanga boye moye natombola liboko ya te namwa nakomi kilo makasi mbala moko lere ekosala boye nayoki mbala moko tabi makila 2% na 2% moye bazongisa makila eza te mpo aza envi te si akufaki wana respiration pamba mbala moko nayoki siko bomoto akati elobi ozokufa sikoyo nde conscience na ngai elobi ozokufa sikoyo namoni eloko te nayoki mpe eloko te mbala moko nayoki lokito moko ebandi koyemba amen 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 alleluya alleluya lokito moko ata lor mbongo azoyemba José Ntita azoyemba wana lokito moko ya somo mbala moko nabimi na poche nde topasola nguba nase retrouve na place mosusu naza ngai moko naza su na nzoto te nakomi na nzoto mosusu eza na mwasi te mobali te bilamba te mutakala te nzoto wana ezongenga kaka eza mpe na nzoto te mpe na bilamba te mutakala te nzoto wana yake mboka ezongengaka ezo mbala moko nde nabandi komita na nzoto yango nabandi osepela nango nabwaka miso boye namoni baange mibale baange wana baza na mapapu mibale maboko mpe mibale me nzoto na bango ekokanaki na yanga te bango bazalaki na nzoto moko lokola glace moko ezongenga boye nga mpe na nzoto mosusu ezongenga nde mosusu bango mibale baza na mapapu mibale maboko mpe mibale me sikoyo ngai ezalaki na mapapu te esaka nzoto wana ezongenga nde mosusu bango mibale bayambinga batuninga mpe kombo te moko aleki nsima na nga mosusu aleki liboso alekaki liboso abandi kokende biso nyonso. Oui mama Oseni nayoki olobi eloko moko wana eza vraiment intéressé nga makasi olobi ke pendant que ozalaki na mbeto ya hôpital ntango komi yoka malili et après omoni nzoto epasuki lokola poso ya nguba donc c'est que
elingi koloba keno okotaki siko na dimension mosusu mpono bana komona makambo ya sika. Oui papa, ntango namoni nabimi na nzoto wana nzoto ya nkembo ebimi kati nanga namoni nakomi na se retrouve nakomi na nzoto mosusu mbala moko lero namoni baange wana tobandi kokende na bango lelo bayambi ngambo aleki nsima mosu aleki liboso tobandi kokende lelo tobandi kokende batuninga mpe lokote tobandi kokende toke tokuti tala ebele na bato neti mokili mobimba bato wana nyonso bavandi mama me bato wana mwasi aza te mobali mpe aza te bilamba te motakala te nzoto na bango ezalaki neti oyo nga nazalaki nango ezongenga mekongenga ndeke eseneki moke na ngai na ya bango mais siko me bango nyonso bavandi maomao natoni bongo ebele na bato oyo bavandi maomao mpona nini ange alobi omoni bato oyo na se na moi bandoki baliaki bango lokola bandoki baliaki bango nde base retrouve awa bazozela bandoki oyo baliaki bango ntango bakoyawa baleka na jugement na bien tobandi sokokende tokuti sotala ebele na bato mitu ekangami bango na nzoto natoni bongo ebele na bato mitu ekangami bango na nzoto boye ndenge nini alobi omoni bato oyo na se na moi bango moko bazalaki bandoki boye mesa na bango ezalaki kolia bato nyonso banda kolia banda kovanda lokola bato toleki kuna bato na mawa lokola mpe kola azwi bomoi na bango akuti misala kindoki kati na bomoi na bango nde bato nyonso bango baliaki nde mitu sikoyo ekangami bango na nzoto bazozela ya bango jugement nalobi sikoyo na mitu boye bakosamba ndenge nini alobi olia motu moko okosamba na motu moko olia bato 10 pa ndenge bato olia okosamba na bato 10 odefa mpe awa na se ya mitu wana misuni misusu misapi misusu malitoyi misusu mpe misuni kaka ekangami bango alobi odefa misuni mibale okosamba mpe na misuni mibale nde bazozela jugement nabi sikoyo alobi ya kosenga boye ntango oyo bolimbisi basengaka ntango oza na se na moyo ntango oza na bomoi ozoloba ozoyoka nde ntango akosenga bolimbisi mais soki so okufi ata babondeli ata bakili mpo na yo ata basele nyonso ata basele mese ekomi trop tard boye toleki bango topusani tokuti susu tala babebe natuni bongo babebe oyo alobi omoni babebe oyo bamama na bango na se na moyo mosala kolongola bazemi na bazemi nyonso balongolaka nde babebe oyo base retrouve bazozela bamama na bango ntango bakoya baleka na jugement na bibongo banouveau ne boye balongola ye ndenge nini alobi ata zemi ya mokolo moko epai na nzambe mwana mobimba toleki tokuti susu tala babebe natuni bongo alobi omoni babebe oyo bamama na bango mosala bamama na bango mosala kozwa batonga ya depo oke na naissance désirable ozwi tonga oyo te nazwaka tonga mpona bota te soki ozwi tonga inane bana 12 baozela yo soki ozwi mpe tonga 3 mois bana ozwi 1 mois ça dépend obepeleli yo moko koleka na jugement na bime bango balongoli bazemi te alobi ye balongoli bazemi te kasi baneutralize bana ya bato na nzambe na bakisi wana bazwi baneutralize bana na nzambe nde bazozela jugement nga nabi bongo sikoyo so moto alinga bota te abiso moto alinga bota te papa na mama basengeli basolola babondeli nzambe bayokani na liboso te tosenga nzambe apemisa biso 5 ans ou bien 10 ans ou bien 3 ans ou bien sikoyo toyebisa nzambe ke na place tozwa bakisi mpona apesa baoyo basengi kobota apesa bango biso kolo atika biso totikala wana bobondeli nzambe mpe botieli nzambe motema nzambe akopemisa wana mais soki ozwi batonga wana okoleka na jugement. Oui mama nasepeli na mwa éclaircissement moke oti kotalisa biso awa parce que naza sire eza kosunga biso vraiment liboto na nzambe bamama bapapa bolanda malamu na bokebi eloko mama oti koloba donc elingi koloba ke non question ya koyokana dans le mariage eza likambo ya bamédecin te kobeta tonga mais eza nde likambo ya kosola na nzambe oyo apesaka bana ye nde ayebi noseke eza possible keno kosola na nzambe ayoka mpe aloba keno lokola bosengi ye 2 ans avandisa bino pendant 2 ans au lieu ya kokende kocourir derrière bamédecin. Amen. Po bato ebele bazokamata bake kozwa batonga zoka nde nzambe nde munganga likola baminganga nyonso oyo ayebi nzoto na biso koleka biso moko oyo akeli biso koleka biso moko ezali nzambe boye tolekaki topusani tokuti susu tala ebele na babebe natuni bongo bao alobi bapapa na bamosala kosala na condome soki osalaka mpo na condome yo mpe okoleka na jugement na bime bango balongoli mpe bazemi te alobi balongoli te kasi lokola basali na condome wana bakoleka na jugement toleki bato basala na condome yo posala na condome combien de fois
topusen tokuti susu tale be na bato na tuni bongo ba oyo anja lobi omoni ba oyo bato bamisepelisaka bango moko to masturbation aza na mwasi te to na mobali te obi aza na mwasi ali amoni te nasepeli te nakende namisepelisa amisepelisi ye moko misusu mpe ake kosukola kuna esika kende komisukola zomisepelisa ye moko nyonso wana ebe te okoleka na esambise omisepelisaka mbala boni yebe te bato nyonso bamisepelisaka bavandi libanda na lola kozela ya bango jugement boye toleki topuseni tokuti susu tala ebe na bato natuni bongo ba oyo tokuti tala bato minoko ye aza monoko se ekomi na gambela aza monoko ekomi na kingasani minoko kozokembo natuni bongo bato minoko mila ezoninga boye ezokende boye bundekeni alobi omoni bato oyo na se na mwe bazaki bato na songisongi mpe kotonga bato nabi ka mpona songisongi mpe kotonga bato alobi ye nzambe apesi moto monoko kaka mpona koloba te to mpona kolia kaka te apesi moto monoko ata tolasa malamu na kristo yesu bao bayebi yesu kristo te na nzela ne bakoka kopusana mpe na nkolo mpe babongola mitema nde yo tikali kaka na songisongi surtout ebe na bana na nzambe kino lelo ata azosambela me songisongi mpe kotonga batiki te kuna omona bato mibale balobali likambo batieko ntango tie boye bino mibale boye bali makambo olobi yebe te bokoleka mpe na jeshua toleki bato asongisongi mpe kotonga bato topusani tokuti susu tala ebe na bato na tuni bongo baoyo ange alobi omoni baoyo bango batikali kabo alimbisantena batikali kabo natuni bongo bato basala boye ndeni alobi bato na pite epite alobi ye nga alobi topusani so tokuta isu bato kaka baosala bongo natuni bongo baoyo alobi oyo bato na pite te kasi bato na ekobo nalobi ekobo na pite ndeni baosala ndenge moko alobi pite na ekobo ekokani kasi ekeseni na nini pite ezali mwasi oyo abali te to mobali oyo abali nano te azo fiancé na ngai oyo boye oyo copain oyo combine abeli misolo te me bakomi kosangisa nzoto mwasi na mobali ekobo eza mwasi oyo abalani to mobali oyo esi abali azokende kozwa oyo deuxième femme troisième quatrième ale ata obali bango misolo yeba tozosala ekobo okoleka na jugement nzoka nde masumu so eza libanda na nzoto kasi ntango moto ozosala pite to ekobo ozomisalela nzoto na yo moko lisumu yebe te wana eza na makila okoleka na jugement tolekaki bato na pite mpe oko bavandi boye ebele na bato mpe aza na mwasi na ndako me ata baboti bana kombe me abali ye misolo te iwana yeba te bosalaka pite nzoka nde libala esengeli okumisama na miso na baboti mpe na miso na nzambe boye eske ekumisi baboti ekumisi mpe nzambe toleki tokuti susu tala ebe na bato natuni bongo baoyo nabi musani baosala abi bango na se na mwe bazaki bamiyibi batikali kabo na klase basengi mbongo ya minerval bapesi mbongo minerval kende kofuta okamati mbongo minerval olie okosi ebungi oza moyibi papa tiki maleti na ye mama oye obendi ofungoli maleti obendi ka mbongo moke papa mpe ayebi na teke obendi mbongo mpola azotangela moyibi atindi kenso eloko songolo eloko wana okutaki yango 5000 francs mais oke kokuta ngo siko batie 4500 mbe 3500 yo sombi eplace omoni bongo po ozongisa yo etikali olobi te nayibi nanga te ozwi olie nyonso wana nzambe azotanga moyibi bana mike oyibi na ndako ata 100 francs yebe te nzambe azotangela moyibi oyibaka mbala boni basengi na classe te oyo te basengaki biso 1000 francs bapesi yo 1000 francs baso basengaki 500 opesi 500 olie nyonso wana oza moyibi boye bamiyibi bavandi mpe libanda na lola mpe bakosanga bokozi na nzambe te ino lelo sakana moyibi toleki bamiyibi topusani tokuti susu tala ebe na bato natuni bongo baoyo tokuti natuni bongo baoyo baosala nini alobi na se na mwe bango bazalaki banganga nabi banganga alobi lelo oyo banganga omona bato bakende epai ya nganga mosu ake epai ya nganga koluka chance ake koluka bozwi ake koluka eloko songolo epai na nganga to ake kokanga moto songolo to ake koluka misolo to eloko songolo banganga bavandi libanda na lola na bato bakende epai na nganga yo mpe okende epai ya banganga
na yo moto kende pa banganga bino nyonso ebete okoleka na jugement boye toleki banganga topusani tokuti susu kaka pa banganga wana bato bakanga bana na bango singa na loketo akangi mwana ne singa na loketo ntango okangi mwana no singa na loketo toke na mwana pa na nganga mwana nga boye ali okei o bakate nzoloko to bakanga esinga na loketo to batie mbila to eloko songolo twazala makasi twazala na tai ndenge balobaka eloko nyonso okeba na nganga ntango okebongo yeba te okoleka na jugement tolekaki banganga na bato bakende pa banganga mpe ntango oke na mwana na pa banganga obe pa moto songolo oke na ye pa banganga kuna ote abatelama to osala boye yebe te yo moko ozwi mwana na osali nini okabi na maboko na satana sikoyo akosala ye lokola olingi mpo na nini mpo yo ekendeki kokabe na maboko ya satana nzoka mpo na bana na biso esengeni koya na bango na etonga na nkolo boye ntango koya na bango na etonga na nkolo babondeli mpo na bango babatelami na se na ngolu na nzambe mpo babataka bana mike te batsaka nini bapambolaka bango ntango oye na bango bapamboli bango abatelami na se na ngolu na nzambe kasi ayo bana okende na bango wapi toleki topuseni tokuti susu tala pe na bato natuni bongo baoyo ange alobi oyo bamela masanga mela moke kolangwa te me libanda na lola bameli na masanga nde bavandi baozela jugement toleki bameli bateki na basombi nyonso bokilo aye omelaka nini oyo tonto masumu ake asombi tonto masumu ekopesa nzoka nde biso esengeli mokristo koservir nzambe na biloko na yo nyonso kasi na ndako na yo okotika masanga toleki bameli na masanga bavandi libanda na lola na bateki na masanga bavandi libanda na lola na basombi topusani toleki tokuti bato basiance bamagicien magie noire magie rouge magie jaune nyonso magie blanche nyonso bavandi libanda na lola bato ya science sorte nyonso bavandaki wana banganga bato na soloko nyonso baza pembeni wana bazoze boye natuni bongo bato bazangi alobi moto soki azangi bolingo kati na eza mwana nzambe te mwana nzambe esengeli olinga mozali na lokolo milingaka yo moko boye tolekaki topusani natuni bongo bato bakabaka te na bimeloko nanga moko na boye kokaba ange alobi soki moto akabaka te eza mwana nzambe te mwana nzambe esengeli akaba nga na bi mbala moko ange alobi nga bimeloko na ngai moko ange alobi mwana nzambe esengeli akaba abimoni nzambe alingaki mokeli na ntango anao aboyi mokeli na pela na ntango Sodome mpe Gomora aboyi mokeli na moto boye bato bazangaki kaka kotosa nzambe atali nasilisa mokili nyonso nzambe ayoki mawa bato nasali na lolenge na ngai nasilisa bango lisusu boye nzambe atali nani akokufela bato oyo po ete ata boye makila na moto ekoki kolimisa masumu te boye nani akoki kokufela bato po ete babika ata moto moko azalaki te ata ange mpe asali na mopepe nzambe atali nani akoki kokufela bato nzambe alobi te ye moko nzambe amikabi kobotama na lolenge na bomoto yesu kristo boye kokufela yo mpe kokufela nga po ete soki moto nani akondima yesu kristo abebisama te kasi asala nini azwa bomoi na seko alobi moni nzambe aza nzambe na mawa nzambe na bolingo nzambe mpe amikabaki mwana na nzambe biloko misato mawa bolingo mpe kokaba esengeli ezala kati na ye soki eza te nano ko mwana nzambe te toleki topuseni tokuti susu tala ebe na bato natuni bongo baoyo bato na kanda yoka kanda kasi kosala yango lisumu te okomona moto abi ngapi nda kanda na kanda no ekoki kolobela kanda na yo ekoki kolobela nzambe nini nzoka na kanda ezaka koboma kanda na kanda ezaka makambo ebele kanda ebebisaka ebongisaka te kasi soki yoki kanda olali nango yebe te moto wana talobi na ntongo moni esi obomaki ye makilane mpe ezoganga kuna libanda na lola nzoka nde yoka kanda kasi osala nango lisumu te boye tolekaki bato na kanda topusani tokuti susu tala ebe na bato natuni bongo baoyo ange alobi omoni baoyo bato na likunia azala ndeko na ye me mpo aloba na ye likambo to asalaki mabe moko aloba na ye polele alobi na ye te me akomona ye mpe ayambi ye boni bazoloba na bien me na nsima nango abandi oloba omona bandi koloba mabe mpo na ye bato na likumia ntango ayambi ye wana nzoka yamba ye okufa ata lelo olobi mosika bato na likunia bavandi libanda na lola yo mpo ozaka moto na likunia okomona kati na eglise
ou bien na libanda ndeko moko songolo nzambe apamboli ngaba alinga sani alunga kuna ya sana mulimo selba nzambe pa memi yango ti ekomi na libala okomona ye pe amemi kado me azoloba mabe mpo na ye ntango omemaka kado okende nango esakani kado ya malamu liboso euti na motema na yo to te tolekaki bato na likunya bavandi libanda na lola tokuti toleki bato na likunya tokuti tale be na bato na tuni bongo ba oyo anja lobi omoni ba oyo bana bazen koto sababoti na bika pona ko zanga koto sababoti alobi soki mwana to saka baboti te ko sangola bokonzi na Nzambe te na bika pona ko zanga koto sa alobi nsoka nde ko mwana maboti ebisi alobi mama nina ngoko obe papa tikanga ngamona yebi oyebi nini poete Nzambe amona ki malamu atindo na adresse papa songolo pe mama songolo lelo yo mona ni moto boy koto sababoti soko to saka baboti te ko songola bokonzi na Nzambe te loba oeza andeo Nzambe mais sengeli mona koto sababoti to leki bana bazen koto sababoti tokuti tale bena bato basi bazen koto samibali papa loba moko boy mama komena 19 nango boy mama soki pe to saka papa te okosangola bokonzi na Nzambe te soki oyebi kotosa papa te oyo ezomona na miso bongo Nzambe oyo omoni na miso to kotosa eboni toleki basi bazali kotosa mibali tokuti tala ebele na basi mpe kino lelo bayebi ntina na bango te nzoka nde Nzambe ntango akelaki mokili akeli biloko nyonso ezalaki malamu amonaki te eloko moko ezalaki kozanga ezalaki mwasi akelaki mwasi alalisi Adam pongi alongoli kota akeli mwasi boye mama est-ce que oyebaka ntina na yo toyebi ntina na yo te nzoka nde Nzambe akeli yo mama eza na ntina est-ce que obondelaka mpona mobali na yo omemaka mikumba ya eglise obondelaka mpona bandeko mosusu papa akei yo tika na mabolongo kobondela to te nzoka nde mpona azoluka te mwasi malamu oyo akobondela mpona ntina lingomba na nkolo akobondela mpona mboka na ye akobondela mpona libotani to mpona na bana na ye to mpe mpona basali na Nzambe boye tolekaki topuseni tokuti susu tala ebele na bato natuni bongo anja lobi oyo mibali balingaka basi na bango te boye papa na mama makambo nyonso eza malamu soki ekomi ka 2 jours avant salaire papa komi kandakanda soki akutaki mwana obi akitisaki kopo na se obi ali papa ozwa kopo wana beti ngo sabu abandi makambo nalingaka mpona ndako te yango wana boye abandi kolobaloba okomona papa azwi salaire alakisaka mama salaire te papa soki olakisaka mama salaire te ye mpe tokosangola bokonzi na Nzambe te mpo papa na mama oza su mibale te bokomi eloko moko boye kasi makambo nyonso eza na soni te oyo ya kotala salaire to ya koyeba salaire ekomaka na soni mpona nini okoleka na Nzambe se nsoka nde papa soki ozwi salaire te na mama te boye bolongoli liboso un deuxième bobondeli bolongoli un deuxième na Nzambe botali ekotikala soki programme bosali soki bona baniongo bato bolongoli soki mpe programme bosali soki esili lokola si bolongolaki un deuxième na Nzambe esika Nzambe akopambola bino boyebi te boye esengeli kolongola un deuxième na Nzambe botikeli likambo na Nzambe toleki bato mibali balingaka basi na bango te tobalakisa bango salaire te topuseni tobandi kokende tokuti susu tala ebele na bato kuti tala ebele na bato bongo bao bato bamelaka tumbako ya zolo ya munoko bato bamelaka badrogue baroche bavalume bavandi mpe libanda na lola bazozela ya bango sambisele tumbako ya zolo okomona atakati na église vraiment maman nayoki oti kosoulever point moko eza mwa makasi lisusu parce que lelo na kati ya christianisme biso bakristu toza na mwa ignorance mokie na babiloko oti koloba wana donc c'est que moto atiaka tumbako keno ngai sinisi te dérangeaka nga nayoki mwa rime natia mwa tumbako c'est que bango nyonso bakokuta lola te o mopaya ye biso tomelaka na biso te mais lokola ye aye mwa to étouffe eza te tosombele mwa bière c'est que nyonso wana moto akokota lola te bakokota te kuna tumbako ezala tumbako tokuti ngo libanda na lola ponga nazoloba makambo nga namoni libanda na lola mpe na kati na lola nde oyo yango kola lobi na nga nakende koloba boye tumbako batungaka kuti bameli na tumbako ya zolo ya munoko bavandi libanda na lola bazozela ya bango jugement
seke bakokota te po bafandi libanda na lola bameli na masanga bafandi pe libanda na lola bazozela pe ya bango jugement to bao basombelaka bato to bao batekaka yango omelaka sikolango atie un peu d'alcool donc nyonso wana eza déjà jugement etelemi liboso eza kozela ezozela libanda bafandi baoyo si bakufi kati na yango bafandi libanda na lola bazozela même bapaster oyo baza kotia tumbaku oyo baza komela masanga mosusu komona boye atindi mwa bidon mokie bokende kotokela mai bokanisi mai nzoka ne na kati batie déjà mwa bière na kati azomela ngo esprit ya mai donc nyonso wana eza déjà jugement etelemi liboso na ye soki akotika te soki bakobongola motema te ntango baza na se na moi bakoleka libanda na lola po ete makambo oyo ye te pokolo asepeli na kufa na biso te alingi te to na makambo oyo nyonso toluka koyambola mpe kokabwana na yango po ete tomona bokonzi na nzambe mpo asepeli na kufa na moto mabe te boye topusani tokuti susu talebe na bato akuti bongo baoyo ange alobi omoni baoyo batuki na basali na nzambe to bato bayebi importance na basali na nzambe te ebeye na bato bayebi importance na basali na nzambe te amoni mosali na nzambe boye mbala mosusu aye na ndako na ye ayambi ye kaka bongo ntango ayambi ye ale mosali na nzambe oyo bayebi importance ale ayambi mosali na nzambe na ndako ntango ayambi mosali na nzambe ale nsima nango mosali na nzambe abondela mpo na biso abondeli nzoka ntango mosali na nzambe abondeli mosali na nzambe naza instrument ya bango aza na eloko akosala te soki yesu kristo asali te soki eloko ekolia ezalaki apesi ye nango nsima te bwana ndakende bo papa ata transport akeye lobi mpe lobi kuna omona aye lisusu keba soki omoni mosali na nzambe lelo aye na ndako na lobi mpe kuna keba eza na etinda moko to mission moko songo eza na biloko mibale lipamboli to elakeli mabe soki ososoli ozwi lipamboli soki ososoli te eza elakeli mabe omona nsima ntango mosali na nzambe ke mosusu apesi mosali na nzambe kopo oyebi ayaki awa te ayebi na aire ayakaka aire akolia ebele na bakristo basi bapesa basali na nzambe kombo bayebi importance na basali na nzambe te po ete mokolo moko te okomona yesu kristo ye moko aye na ndako no te na ye na ndako no te okomona kaka na nzela nani ya basali na nzambe boto bato bayebi importance na basali na nzambe te toleki bango bafandi libanda na lola eske oyebaka importance na basali na nzambe kaka wana tokuti susu telebe na bato natuni bongo bakoyo batuki na basali na nzambe na batuki na basali na nzambe alobi ye bato batiolaka basali na nzambe misusu omona azotuka basali na nzambe babiso bakise maloba na nzambe azotiola yango azotuka ya longwa wana nde nzala wana nde pasi wana boye batuki na basali na nzambe bavandi libanda na lola kino lelo otukaka na basali na nzambe ata kati na etonga na nkolo esengeli kosala keba ebele basala keba po te mingi balobaka mabe mpo na basali na nzambe omwa mosali na nzambe alobi na ya baloki bakuna ye kutu bakuna ye kutu alakisaka nini ye kutu boye batuki na basali na nzambe motuki na basali na nzambe ovandi yebe te okozala libanda na lola sala keba na basali na nzambe po ete basali na nzambe asala lokola representant ya yesu kristo esengeli kosala keba toleki batuki na basali na nzambe to bato bayebi importance na basali na nzambe te tobandi kokende tokuti susu telebe na bato natuni bongo baoyo ange alobi omoni baoyo bato bazali kozwa bateme na bibeli na bato bazwa bateme te alobi ya bazwa te ami misu bazwa ya mai na motu misu ya komela misu ya kosukola elongi misu ya drapeau misu ya kobeta fimbo misu ya koleka na se ya makolo misu ya kosote misu ya fleur ya sorti nyonso babateme misu mpe bazwi oyo nakombaki ngandi nakomba motu songolo bapesi ye bateme misusu badindisi ye nakomba tata babimisi ye bazongisi ye nakomba mwana babimisi ye bazongisi ye nakomba molimo santo babimisi ye misusu mpe babateme sorte ya ndenge na ndenge babateme me bateme nini na yo swa nzoka bateme esepelisi nzambe kokufa na yesu mpe kosala nini mpe kosekwa na yesu kristo
boye ezala mpe bateme esepelisi nzambe nde oyo esepelisi nzambe mais bateme nini yo zwa soki nani ozwa bateme te yebe te na lola kuna nani tokoti na lola te me okoyoka na kati ya lola eza na babuku mibale livre de vie na livre ya souvenir. Livre de vie ya mokolo oyo ondimi yesu kristo ondimi yesu kristo lokola mokosi mpe ombikisi ozwi bateme okufi na yesu kosekwe na yesu mokolo wana kombo nekomami na buku na bomoyo. Mais soki nani ozwa bateme te moye kombono mpe komama na buku na bomoyo wana eza te. Toleki topusani tokuti talebe na bato natuni bongo baoyo alobi omoni oyo bato bazangi ekaniseli nabi kosongi ekaniseli ndenge nini abi bato bazangi souvenir. Est-ce que ozaka na souvenir liboso na nzambe nabika mpo na souvenir alobi ye alobi yebi lesolo ezekia ntango azalaki na pasi nzambe atindaki mosakoli Isaya akende koyebisa mosakoli Isaya ke na pasi aza nango akobika te akokufa. Boye mosakoli Isaya akendeki koyebisa mosakoli Ezekia abeti mabolongo adeklaraki tete nzambe akende kotinda ke aloba nanga na kokufa te alobi kaka abeti mabolongo na etutu alobi o nzambe kaniselanga ata na likambo moko ya boyingebeli nasalela yo. Boye ntango bandaki koyebisa nzambe mbala moko mosakoli Isaya esika akendeki akomi ata mosika te nzambe alobi na ezonga kende koyebisa Ezekia akokufa lisu te nabikisi ye mpe nabakisi mbula 15 na mbula na ye. Kasi yo ezaka na ekaniseli liboso na nzambe mpo lelo soki kola alobi azwa okokanisela nzambe na nini. Eske ozaka na ekaniseli ekaniseli ezali nini to souvenir eza nini eza eloko ekoningisa motema na nzambe. Eske ozaka na eloko oyo ekoningisa motema na nzambe tala na etonga na nkolo eske eloko nini oyo ya yo oyo nzambe akoki kokanisela oyo ezali kuna na nzela basali na nzambe to na nzela eloko songolo. Eske ozaka na eloko moko oyo ekoki koningisa motema na nzambe. Toleki bato bazangi ekaniseli bavandi libanda na lola topusani tokuti susu tobandi kokende na ange po tozalaki na baange mibale moko azalaki liboso mosusu nsima na nga nde tobandi kokende mbala moko ange oyo azalaki liboso na nga azwi eloko moko ya rendre apesi nga abisala sikoyo neti nga naza te ange azongi na ye nga sikoyo nakomi liboso na ange mosusu na nsima na nga nabandi kokende natalaka boye na liboko na nga namoni mbala moko éclairage moko ebimi tia namoni moto ebimi namoni mbala moko ange abimi na loboko na nga nabandi koloba ange namoni yo ti ange nera ye kozonga boye nga omoni nga ndenge nini nabi ntango natali na liboko na nga namoni éclairage ebimi namoni moto ebimi namoni mbala moko ange ebimi na loboko na nga alobi wana ezali ekaniseli. Ntango moto apesi ekaniseli na epai na nzambe ntango problème ya kokomela bando banzambe ekaniselanga ata na 10 tole nasombelaki yo polo okaniselanga ata na 10 seka nsima ata na 5 seka nsima polo okaniselanga abandi kokanisela nzambe mbala moko esika yo okani na se na moyo okobima na loboko na nzambe ya mobali kuna na lola bima yo oza na se na moyo obimi na loboko na nzambe na mobali kuna mbala moko nzambe esika avandi na lola ange noki mwana na nga songolo azwa solution sikoyo awa mbala moko makambo soki ezalaki kufa soki ezalaki likama mpona sa nini abomboli kasi mpona kobombolisa ezaka na ekaniseli liboso na nzambe toleki bato basengi ekaniseli topusani tobandi kokende tokuti susu talebe na bato nga natuni bongo ange alobi omoni baoyo bato bakende koyanga na retard nabika mpo na retard alobi ye ntango tolakani na nzambe tokobanda koyanga na airtel air wana baange babateli ko baza wana boye ntango tolabi sikoyo air wana air songolo wana esengeli air wana bato nyonso baza na kati ya koyanga na basala nini bakita na mabolo kopesa nzambe merci bapesi nzambe merci nsima kopesa nzambe merci tokita na mabolo ngo kosenga bolimbisi ya masumu na kosenga bolimbisi moto na moto obandi kosenga bolimbisi kolo limbisanga yokelanga mama obandi kosenga bolimbisi ange mikumba air wana kaka asaka nini ayaka ange mikumba ntango ayaka aye bamemaka mikumba bato nyonso te bamemaka kaka bato bamipetoli kati na solo po ete ebele kati na eglise omona kati na oyo na mokristo mingi bamipetola kati na solo te ayebi asali masumu 5 omona ye moko asengi kaka bolimbisi lisumu moko me masumu mosusu ye moko ayebi yango me po ayebisa nzambe ke nga naza boye nasali boye nasali boye naza boye alobi te ntango olobi bongo te moye bamema mikumba na yo eza te bamemaka ya bato oyo bayamboli kati na solo oyo oyebi te ozo reconnaître su te mpo lolimbisanga nono na bosani boye me oyo ozo reconnaître osengi kosenga bolimbisi ange ya mikumba sengi amemi mikumba
otikali pepele na ntango wana otikali pepele na nsima ntango toyaka kosenga makila na Yesu Kristo boye baange bayaka baange ya nini bayaka na buku na bango aye bayaka kokoma ange ya présence bayaka baange mutu na mutu ange mutumba lere esili baange wana bakendeke mbala moko te bazelaka mutu na mutu asenga eloko nini alingi nzambe asala nini apesa ye yo sengaki soki libala soki misolo soki eloko songolo soki kobatelama soki nini boye ntango yo sengi bongo basala nini ange wana ake kopesa rapport akomi rapport wana ake kopesa rapport po ozwa eloko wana nzambe apambolaka liboso na ntango te to nsima na ntango te me na ntango wana okomona lelo soki esaki ya bato boni bayi na libamboli na bango bazwi lobi mpe soki ya bato boni nde esengeli koya mokolo na mokolo na koyangana oyo etangami mokolo na koyangana esengeli moto na moto koya mokolo na koyangana na mokolo na koyangana wana ntango mokolo na mokolo moto po ete libamboli na yo oyo esengaki mokolo nzambe akoya kopesa yo oyebi yango te mba mosusu mokolo wana libamboli na yo ye bakuti yo te moyo ozwa yango eza te ozongisi kwa zero esengeli osala nini osenga lisusu obondela osenga lisusu ti mokolo wana ekokokisama nde ebele na bato bakomisi basali na nzambe okanisa bazanga nguya nzoka nde nzambe aza na nguya amen nzambe aza na nguya nde bato bango moko bazokokima lipamboli na nkolo ntango lipamboli o banda na kena eglise wana nasengaka nazoka nanga te kuto banda na banda osenga eloko songo eske ozalaka mokolo na mokolo na koyangana mpona kozwa lipamboli oyo nzambe abongiseli mpona yo mpo lipamboli ya mokolo na mokolo mpe ezali me oyo osengi eza na mokolo nzambe akokopesa toleki tokuti susu telebe na bato natuni bongo kaka wana pardon na koyanga tozaka wana wana eleki ekomi na sikoyo ya batémoignage o matatoli nzambe asali boyo bato batatoli baleki eske otatolaka nzambe makambo boni nzambe asalela yo eske otatolaka ye ebele boni babelika moto mpasi apamba kaka boye akufi me yo malade ebele obele ya ndenge na ndenge me nzambe azobatela kino lelo oza na bomo eske osi otatola ye eleki balanga nzembo bato na esengo aleki kokomisa nzambe mosu alobi lelo nakoyembela bango okoyembela nani nzoka nde biso nyonso toza basi na Yesu Kristo ozala mobali ozala mwasi toza basi na Yesu Kristo toye nde koyembela nde mokonzi na bakonzi me yo olobaka koyembela bango koyembela nani oya koyembela Yesu te oyembelaka bato toleki ekomi ntango bakorale songono eya koyemba tokeyemba azoningisela noyemba te tokeyemba te kambo mbendi na makasi akeyemba misusu yaka mpe repetition yaka te me mokolo koyamba ye ake kotelema koyemba nzembo bato babongisaki mpona kokumisa nzambe oyo nzambe ayebiki yango bakokumisa ye ekomi wana kaka batindi nzembo te onga nayebi na moto ochange nzembo kaka wana netumbeli basani bachange nzembo okomona mosu asali lisumu songono me atelemi kaka ye koyemba ata okoki koyemba kitoko lokola bange na lola babeti maboko babeti milolo eske liboso na nzambe ozwi 10 tozwi 0 mpo kuna na lola ezalaka nango teke o 9 sur 10 o 10 sur 9 sur 10 obe 5 sur 10 te soki osali malamu ozwi 10 soki osali mabe 0 ozwi te toleki bakorali nyonso ezoleka bongo eleki babondeli ekomi na tour ya liloba na nzambe boye tobandi koyemba akomama lelo yo yesu elongananga wana tozoyemba mpona kotelemisa moteyi moteyi azalaka kaka instrument totelemisaka yesu nde ataka mpo alobela biso toyembi boye wana tobelemisi kolo akita kolo akiti abandi soki pamela soki pamela soki lipamboli soki nini okola bongisaki mpona biso eyambi
tango moto nyonso kolo akitaka moto atende makaza instrument apamba tango kolo yimoka bandi koloba na biso moto nyonso ayokaka liloba na nzambe epete opambolami kouta epai na moto te epai na nani epai na nzambe eske tango oyokaka liloba na nzambe ozwaka yango mpe otia yango omettre yango en pratique to te to oyokaka na yo kaka bongo toleki liloba na nzambe esili ntango liloba na nzambe esili ye mpe te nzambe apamboli moto na moto oyo oyoki liloba na nzambe opambolami kouta epai na ye moko nzambe boye babondeli mpona liloba na nzambe esili boye alobi tokomi ntango offrande okomona moto na moto azwi offrande mosu azwi seke na ye apesi sulanga seke na ngai ya protocole abengi protocole azwi le seke akamata sani akende kotiele kuna na nsima nanga epazwi offrande na sani aye kopesa abeti mololo okanisake na nsima azwi seke na sai nini akei ntango ozwi seke okei yebe te moye obatelama na se na ngolu na nzambe eza te nzoka esengeli koya koyangana avant mpe kozela koyangana kino suka otie offrande bakangi koyangana babondeli baclotire mpona koyangana ale ntango wala banzambe apambola bino yo wana okene mbangu wana obatelama na se na ngolu na nzambe mais soki ozeli koyangana kino suka te na clotire te moye obatelama na se na ngolu na nzambe eza te nde omona moto abimi kabwe milimo mabe mpe ezoyengayenga soki akufa na poisa soki amaladi songolo soki alikama songolo ale moto ayawuta ekoyangana abimi kaka boye akei asisi koyangana kino suka te soki akufa na poisa ekoti soki amaladi songolo ekoti soki alinini kama songolo ekoti omwana moto ake akomi kobela soki apa maladi amemi mpa mwana maladi mwana maladi moye te oyo mpe maladi oyo boye oyo boye oyo boye soki mpo oluki basali na nzambe te ekufa sai nini ekoti natuni bongo baoyo anje alobi baoyo miyibi ngabi miyibi tolekai bango kuna bazosala maboko boye alobi bango bayibi baza miyibi bayibi moto te kasi bayibi nzambe ngabi moto koyiba nzambe alobi bango bayibi nzambe bapesaka 1/10 na nzambe te to dime est-ce opesaka 1/10 na nzambe ebe te 1/10 na nzambe eza obligatoire soki nzambe apamboli yo na $100 longola $10 bato ya nzambe apamboli na $1000 longola $100 bato ya nzambe liboso me komona moto soki okamati bapamboli yo na $1000 okolongola $100 opesa 1/10 na nzambe okamati oke opesa combien opesi $50 nzambe azotanga ngo so 1/10 te okoleka na jugement wana miyibi kilo lelo yibaka nzambe 1/10 na nzambe mpe ezaka mokie te 1/10 na nzambe eza kaka mbongo mpe ya salaire te mbongo nyonso bakoki kokabela yo na maboko na yo kokoma na maboko na yo yebe te esengeli olongola 1/10 na nzambe bato bapesaka 1/10 na nzambe te mpe bavandi libanda na lola kozela ya bango esabisi tolekaki bato bapesaka soki olie 1/10 ya nzambe okofuta 1/10 pamba te okofuta sikoyo na 1/5 likolo sikoyo kanisa ba 1/10 nyonso olia na ba 1/5 likolo ngo okofuta combien tolekaki bato bapesaka 1/10 na nzambe te bavandi libanda na lola tutitale mpe na bato basalaka ve bakokisaka te bandai boni okata osala bave boni me kino leloko okisaka yango te nani akosombela biso eloko songolo nga nani akopesa biso eloko boye nga nani akopesa biso dichaise nga nani akopesa biso eloko boye toza na libanda esalama nani akopesa biso veste nga me banda okata ndai kino lelo nzoka nde moyenge bina kataka ndai mpe akokisaka me yo okata ndai tosala ve me kino lelo okokisa yango te awa kaye koyi kobunga bato bakoyi kobosana bakoyi kosengo mpe balembi me eske na lola nzambe abosani ke baelekisa wana esabiseli te libanda ya lola eza ebele makasi me tomatina nukama moke mpo oyo ososola ndeko molingami mpe mpo na ntango mabe donc tobandi kokende totiki bato ebele libanda ya lola ya makambo ndenge na ndenge tobandi kokende topusani tomoni porte moko monene boye na porte wana baange bazalaki wana boye bafungoli mpe porte te tokomi wana porte yango moko efungwami na porte efungwami tokoti tobandi kokende nazalaki na baange mibale moko nsima mosu liboso nga na kati tobandi kokende tomoni barrière na barrière wana baange bazalaki na barrière baange bazalaki na barrière boye biso leo tokomi barrière ezalaki mpe ya kokanga baange bazalaki na barrière mbala moko
balobi pesa laisser passer. Là basenga laisser passer ngana bandi komitala. Ange azaki liboso na nga wana mbala moko azwi libaku na ye na liboko atomboli. Ba liboso aketi atomboli. Atomboli. Leka aketisi boye ba ange bazaki na barrière wana basani bafungoli barrière. Là bafungoli barrière boye ange azaki sima na nga. Alongwe na sima na nga ake kote ya barrière. Boye ange moko azalaki wana ayena sima na nga. Boye sika biso na komaki liboso boye ange moko ange atelemaki liboso ange wana alongwe liboso na nga boye nga na komi liboso ange mosusu aye na komi kana ange moko wana atikali wana tobandi kokende nga na ange moko wana la tobandi kokende tomoni mbala moko mesa moko munene me na mesa wana ezalaki kiti ezalaki te kaka mesa na 2 livres koto buku moko munene koto pe buku munene na ke na mesa wana na telemi leo na telemi mbala moko livre wana efungwami yango moko mutu te bon efungwami bandi ko baluka efungwami telemi leo telemi ange moko longwe boy aye atalika na livre wana abengi Useni Scholastique na ndimi présente leo ndimi présente ange wana atelemi ange mususu buku wana mibale efungwami leo buku wa deuxième livre efungwami ange mususu alongwe kuna aye atali kaka abengi Useni Scholastique na ndimi présente mbala moko nga na tuni bongo premier livre babengi kombo na ngesa buku ya nini libota na nzambe naza sir touti kolanda elongo na bino mama Useni ndenge apesi biso ba explication ou eza clair par rapport ya onza basili kotalisa ye touti kolanda mama Useni ayaki ye moko te ayaki na pasteur Alain Juif. Pasteur oki kozana liloba ya kobakisa. Oui, certainement bana nzambe eza message moko très fort tolandi mama kozala zaki na libana lo na nyoso monaki accompagné na bange mibale et bange wana ba accompagner ti na barrière et barrière ya nini wapi na lo la pe barrière eza et sima nango moni porte efungwami na 2 ouvrants et liboso mesa monene 2 livres moko efungwami ange aye atangi kombo na ye ange wana ki buku mususu efungwami ange mususu aye atali kombo na ye et suite na yango tokolanda ngo na sima bana nzambe bazala branché bazala soudé balanda toujours message oyo ekoédifier bango makasi kola pambola. Waouh, ça a été merveilleux et étonnant et très touchante. Et là, je suis remplie d'émotions de suivre ce que le Seigneur a fait dans la vie des mamans Scola Useni. J'espère que où vous êtes, vous avez été édifiés et touchés que moi. Et sur ce plateau, je ne suis pas seule. Je suis avec le prophète Jonathan Chibangu, que vous connaissez déjà. Et donc, je ne sais pas, prophète, dites-nous ce que vous pensez par rapport à ces témoignages que nous venons tous de suivre. Oh, merci, ma soeur. Je suis vraiment très touché, comme tu le dis là, en écoutant, en suivant ces témoignages de notre maman. Vraiment, c'est vraiment merveilleux. Vous savez, quand Dieu fait des choses pareilles, et quand Dieu amène des gens pour visiter dans l'au-delà, je pense que c'est tout un message. Vous savez, Dieu, à travers de ces témoignages, c'est pour nous interpeller. Dieu est en train d'interpeller son peuple à se préparer pour le ciel. Donc nous devons nous préparer pour le ciel. Nous devons nous préparer à la rencontre de notre Seigneur Jésus-Christ. Parce qu'il reviendra un jour. Je ne sais pas s'il va te trouver où. Jésus-Christ est en train de dire, quand je reviendrai, trouverai-je la foi sur la terre? C'est-à-dire, beaucoup de gens seront déviés, beaucoup de gens seront écartés de sa voie et de la parole de Dieu, de son chemin. Et c'est pourquoi Dieu veut que, à travers de ces témoignages, veut réveiller la conscience de son peuple. Le peuple doit se préparer à la rencontre avec notre Seigneur Jésus-Christ. Le peuple doit préparer vraiment leur cœur pour vivre un jour avec le Seigneur Jésus-Christ à ses côtés.
Merci beaucoup, prophète Jonathan Tshibangou, pour votre contribution qui a été bénéfique au peuple des dieux. Et j'espère que vous serez encore à la deuxième partie de notre rubrique témoignage. Merci, chers internautes. Okay. Et là, on est arrivé à la fin de notre rubrique témoignage. Ce que vous voyez de suivre, c'est la première partie. Et la deuxième, vous serez balancé la semaine prochaine. Je vous invite à aimer et partager et s'abonner sur notre chaîne YouTube Prophète Jonathan TV. J'espère que vous serez bénis. Merci et que le Seigneur vous bénisse.